Deuxième partie, mwana akendaki na kotoka mai na liziba, amoni poisson ya monene. Après poisson akomi osala bamystique, poisson abongwani motu. Mwana wana ayoki somo, abandi ozonga nsima, bo azozonga nsima. Landa lisolo malamu mpo comprendre première nango ezalaki ndenge nini. E Nzambe alalaka te. Mwana mwasi oyo abandi kobongwana, kobongwana, kobongwana. Atali na gauche, atali na droite, amoni mutu azomona ye te, ase transforme, alati uniforme. Mwana mwasi oyo akoma kotanga na ekole moko songolo pakala, na collège moko. Nzoka awutaka na ndako te, awutaka na ye nde na mai. Lelo mokolo abimi mpo akende classe, baninga nyonso bayebani na ye kuna na ekole bayebi kaka ke ye awutaka ndako, nzoka awutaka nde na kati ya mai. Mami wata monene, tala bato bana na biso baokende kosala na bango barelation. Biso baparent na ndako toyebi te yango. Ntango nyonso il faut kotiaka kaka bana na losambo mpo Nzambe abatelaka bango na banzela.